Sa Fally makila nga Fally maître Gigo Mateta Luteta. Nabilisa papa. Naza liboke Kofi abengani ye lokola moyiba ampoule kosi eloko ferre eh, eh, pardon na ye nabeti libaku boninashide niasi ozwa nga te bina file kisi njoko venjoko bosani yo osokola kofi bakanasoda fali njora osambwe kisi njora kisi njora nga lijube na seki. Mbote mbote na balandi nyonso ya Recette TV, en tout cas ba chers abonnés nyonso, ba fidèles abonnés na biso ya Recette TV, ba mbote ebele esika bozali, boza partout dans le monde entier. Otuna na nga mbongo votre humble serviteur Pedro Man la bouche autorisée na biso na bino moko bolingo Allo Star. On est là, on est toujours ensemble. Toza na moko ya ba star artiste comédien oyo ayimitaka kaka. Amona ba star ebele, amoni ba vie ebele, mais asalaka choix ya motu moko. Toza to décortiquer na aza invité surprise na bino ya Allo Star na plateau ya bino Allo Star lelo bokomoni toza na ye awa. Avant na continuer bongo nake kopesa ba merci ebele na mon patron, hein, mon patron moto na Njambe, papa Bruno moto na Njambe, ainsi que à sa femme, notre maman chérie, maman Christa, maman Christa Pelo est la patrona, ainsi qu'à mon cordon Hassan Mboma l'international, et pourquoi pas à mon cameraman, hein, babi ennemi ya hydrodyname, mon cameraman Christian Garçon Noir, aza wana, on est toujours ensemble. Avant na continuer susu na osenga merci na bato tout oyo bazo s'abonner massivement, hein, na chaîne na bino moko, chaîne na biso tout Réussite TV. Bo continuer toujours ko s'abonner, ba oyo pe nanu ba s'abonner te ba continuer toujours ko s'abonner. Naza wana, on est ensemble. Allo Star nde makambo, émission na bino bolingaka, ba surprise ezalaka ebele na émission, beaucoup de surprises, plein de surprises. Toza wana, on est ensemble avec votre invité d'aujourd'hui, invité spécial, babi ye aza invité surprise, invité surprise ya plateau Allo Star lelo toza na ye awa lelo omona na star na biso. Dema Ferre Gola, je m'en fous après dema. Boza composition yaka na rêve shetani na ye na 100% Fally makila nga Fally Ipupa eh nasoda Fally moto ya yambo Ferre Gola ni Kaburonina moto ya yambo apesi bango devoir eh, ayembi mabe oyembi mabe oyembi mabe oyembi boye point nini. Regarde-moi, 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 atie na bino ah! Wana so bomeki ka kao. Ferre Gola j'ai niasi ozwa nga te bina file ozwa nga te wana full boss masa na nga par rapport à image déplique mpona nias masa na nga Fally Ipupa vie na nga wana ndako f victime na soda na soda Fally nandimi. Nga mpe na soda, nga na soda Ferre Gola ni Kaburuni na moto ya yambo le padre te, nga na soda Ferre papa namoni yango obebisa makambo. Oh le padre, le padre ni Kaburuni na moto ya yambo, en plus héritier Watanabe Gokan bina filet full boss. C'est bon bandeko balandi to Réussite TV, toza na plateau. En tout cas guerre guerre mo beutika likolo bu ekiti guerre ekiti na plateau Allo Star am panza Jubek pour Fally Ipupa contre les autres. Donc nde babengani 20 jours na deuil ya mama ami. Kisi njora osambwe kisi njora kisi njora nga lijube na seki. Napesa ba condoléance na ngai na quartier ya mobimba mpe na le grand poids de Koraman babi ye na miso moto tika na ye moko ya musique congolaise Koffi Olomide auti kobungisa mama na ye bongo mama ni que son âme repose en paix. Na kokamwa ke Jubek alobi ke Koffi Olomide abengani bato na matanga, ignore bato, ye ezosala bien. Obosani bato kisi njoko venjoko obosani yo osokola Kofi bakaleson yo osokola. Yo monango. Je te dis basenge bakofi. Ozalaka wana. Nalambela ngolo kwata koraman, nalambela o liboke ya ngombe, naza liboke ya ngulu, naza liboke Kofi abengani ye lokola moyiba ampoule kosi eloko te eh tobengana. C'est bon, tozonga toyeba petit sai petit sai yo mpe a kaka président Ferre Gola, président Ferre Gola otika mama petit sai okomi na président Ferre Gola ti tomona olongama ba théâtre okoti musique okomi. Wera so alimbisi Ferre, alimbisi Ferre. Wana papa na ezala. Alimbisi ye. Bon, omoni biso cope na biso tokomi tosangisa yango trop na bamusicien, po bamusicien balokola biso, biso mpe toalokola bamusicien, toza baéducateur ya masse, bamusicien mpe baya baéducateur ya masse. Siko nga mpenza nde na boye makila na nga so okati walai okati mpenza ozokisinga a omoi mpenza ekomi Ferre Gola, héritier Watanabe, bina file full boss tire. Petit ça il faut président ça essaye akipaka yo te asoutenaka Sala eloko te. yo te yango pesa ouverture Pesa micro. Sala eloko te so baleki ye. Pesa nga, pesa micro. bafanatike bayebi Oh, de Jube, ah, pesa nga, pesa micro. Pesa micro. akipaka yo te Pesa micro. Pesa micro. Sala eloko te na boye balalo. tomoni ke petit sa Pesa micro. okomi yo frère egolaki ngani beple toyebi oke toyebi petit sa aza kaka ke petit sa ya bien fiston saisai obima idole na ye lelo oyo opesa makambo par rapport akoma ya fiston saisai mais okomi afrère egola se voka akipaka yo te te viakipane ngai viakipane ngai naboyi te viakipane ngai veso amoni nga mpenza tozanga na bambote te ocomprendre ve conseille yanga mais toza nde par rapport ya jeu nga naza fan ya Ferre numéro 00 ni kaboro ni na moto ayambo le padre et puis bina filet hein full boss héritier Watanabe Gogan Deplick Pomba bato tu baza kote na biso kuna o ba bave na ngai Ibrator Mpiana donc wana mpenza bato na biso ocomprendre c'est pas ça que ça arrive mpo biso toliaka na bango lelo nga mpe nakovanda boye mpe soit Charlie Materazzi to Ibrator mpe abengi abi peti na nga sai cope moko eza ifo tokende Luanda soit cope moko eza eza ya mikili fo pozala sikoyo oyebisanga entre tanga na bamisia tu nabebana na bango omoteke mabe na katikati oya pumutu na pumutu ngai naosala nde boulot vie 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 te vie te ocomprendre mais 100 nika boronina mama fafania fafania mama fafania depuis mikili nabosani te Arnaud Nguma spirituel nshoko to américain vitesse bambolo toke nsima natuna question mosusu na bacomédien tu nya abangisaka na bacomédien tout comment so ovandi botali ke nga petit sai nabosaka mais en tout cas moto oyo so azobose so aza na scène nga vraiment nayokana te ve nanga Charlie Videlo ave Charlie Videlo yeka esili à part ye abangisaka nga te te abangisaka nga te namonaka mpe apena na bosma pende ya boulot à part ye so natie président esobe déjà collègue aza lokola collègue na nga collègue na yo oui collègue na ndeni collègue na yo obosana ye te na niveau de travail aza likolo aza collègue na ndeni te vele alabi esobe aza collègue na nga oza petit site yamana bosana bavie site yango aza collègue na yo te aza vie na age mais na boulot ya collègue na nga aza collègue na boulot nayebi ke aza comédien ekipaka te moto aza na groupe nini mpona sala comédien boza bacollègue mais sikoyo collègue na yo bobosana ye bisika moko te faut classe parmi bapère parmi bavio babasoda bana mosango liboso na oui ba bapère na nga mais ave na ngai bato babosaka to namona basalaka baje pomba ndeti banani basala baje pomba azala clair bafanatike bacomprendre ke kingani basala baje pomba aza youtube kobomba te ndeti moto akosala ndeti je o na joue tu wana ya idéologie ya fiston saisa aya na bandenge kimaître saisa aya na bandenge jésus de mbandaka bato na mbandaka oye nabuki mbandaka mbandaka esali boye bato mosusu ko bazwi babimisi yango ekomi ota mosusu ngai jésus ngai jésus jésus te mais so batuni yo question songo okumisa vesa yo okumisa vesa babike vesa yango otongaka ye fort okendaka mpo vandi bonyonga via na mantoka via na kibanga te via solaka te via boye na boye na okumisa fort na kamera siko kosola bino bolingaka asola ndeni motu de alaka mpe ombota soli ape mbote mako edo mpe na basoutien na barelation otanga mo transport okendeke batv ndolekaka batv trop bon mokolo mama marie akotele asala mama marie akotela ye mpona mama marie akotele te mokolo mama marie akotele wana aza ve asala na yango mwana mpe obunda kaka na oluka kwanga ocomprendre nga mpe na oluka kwanga na ndenge na nga te na bien lelo kala kala ve na biso siko pulu lekakaki leka pululu akufi ba te bapululu ebele babimaki oyo oyebaka tangelanga apart kiodo pulu ndaki bon pululu nde sikoyo pululu nde sikoyo aimite kiodo nga sikoyo namona bato mosusu bacomédien ka pululu azalaki en vivant bajoua dans idole nde babimaka mpe deja batalaka bango wana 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 tangelanga naotanga bakombo te mona mona so oyebaki onga otanga kombo mpo nga lelo nde eza boye so olobi ta mosu likambo soti par exemple lelo nga naza te na daye motu to ave nanga fiston asalisa me petit mosala daye omoni makambo eza nde naotanga kombo mosusu aza motu mosusu ajouaka pa travaillaka na actualité te namona bato ya genre ya kokarne role ya efe pululu mais oyebi kombo na ye te ape na actualité te mosanti ke abosekofi abenganaki ye ndeti nani oyo oyebi archi faux c'est faux. Ocomprendre? Nga mona na matanga pulu na velodrome. Bapulu bamata tala ebele. Oyo nauti Angola, oyo nauti Matadi, oyo nauti boye, oyo nga pulupulu. Babima ebele. Baza te baokanaka mpe te. Na actualité baya te. Mais biso, atake biso toya basoda, toya mpe na lumière. Yango omona baobenga biso na baclip. Omoni générique ya bina fila tire babengi nga. Omoni générique ya Materazzi babengi nga. So otali mpe bino na nga babenga nga. Donc boulot ezali. Donc boulot ezali, boulot ezali babi toza wana na petit sai babi ye aponaka ekanene kaka pene petit sai pene sai sai quoi. En petit sai question mosusu eza ke relation na ba vie mosusu relation na yo na ba vie mosusu ya ba comédien toyebi kano petit sai mais les autres vieux ba comédien basala mpe succès bape na actualité na mboka oyo basala boulot moko na bino obengi obengi vie so obengi collègue na yo. Donc relation na yo na ba vie mosusu ezalaka ndenge nini à part Charlie Fidel mpo otangi Charlie Fidel loin à part c'est ça esa yo déjà. Pour relation na nga na ba vie tout donc ezalaka dans le bon so nakutana na vie nyonso okapena te petit na nga sai fo mema ngo linie boye fo ozala boye. Otanga nanga 5 vieux bosolaka te moi même moi 5 vieux longola Charlie Fidel loin longola président sai 5 vieux bosolaka. Président Ladi Esobe. Président Bobo Manoka. Président Freddy Mbalioso. Président Caleb Kebana. Et puis ya suka nakotya président wana mpo naluka ye. Baza ebele ba président Sudiata baza bapakaloyo baza okoluka boye eza fort. Sudiata ebema mama na Sudiata. Sudiata yo manyanyanyi. Eloko te. Te nga président Sudiata na te topesana mpe bambote te walai. Sudiata ebema mama na yo. Sudiata keba na yo. Kop soko pe epa na ye. Ntango mosusu bakobake. Sasa keba. Sasa keba na yo na biso petit sai. Sasa keba eloko te. Na nini wana oyo totala wana toa na posa ta mosusu mpe tozwa petit sai nomoni ta mosusu mpe mobwa mpe afineli yo neti moto nga okobenga nakobenga mpe président sasa eloko te sasa eloko te neti sotali sotali makambo na internet sotali neti mpe na eloko te nayebi ye te nabilisa papa bon oboyi olandi toke bado ya kofolo mote bado yango seki osepeli ya mpo na quartier latin baopongo mpo na poite oma beta kuna masala nga Fabrice Mayela masala nga bebe J3 masala nga Koffi Olomide mokonzi emene aloba na nga mwana na nga soki lelo na ya te keye mpe Koffi Quadra napesa makambo emene atindi ngai akele ba motu soki nakufi lelo naza te te naza te kele ba Koffi naboya Koffi makambo Werrason makambo Jibebela makambo Fally Ipupa makambo Fally makambo obotikali Ibrator makambo Tikicha tikicha Chakaji chakaji Ibrator Werrason eloko na vrai Werrason Fally makambo Ibrato Ibra masa na nga makambo oh na che oyo nani Ah, bato komi baluka bodo na bato asili te tikicha tikicha Ferre eh, eh pardon na ye nabeti libaku bolimbisanga eh, eh. Fally Koffi Wera Jibe Ibrator bato naka banani yebisanga na bato bato bandaje bana salon yo nani oyo ejube yebisanga nano Donc, Juba na vandi dans la restaurant, bato basuki. Ah! Bato bapesa mbote, c'est ça. Mbote ya te, c'est ça. Ndeko ndeko. Bon, c'est bon, c'est bon. Na bon na Juba, Juba alobi ke. Na ba mabanga. Ba mabanga eza très ça tuna obi mabanga. Ndeko de ndeko de moi, choupesse ba ngai. So venu moi sako. Hey, Clarisse Mbemba. Clarisse Mbemba. Clarisse Nzamba Nati. Eh ngai de Juba. Elise Mbemba de Nati. Eh nga maître Gigo Mateta Luteta. Eh eh maître Oseye nje. Eh maître Gigo. Yo zuya nata komona. Just a minute sedua. Just a minute sedua. Makambu de longue jambe homme. Hey Esther Nyazu na sedua. Esther Nyazu. Bobo tikali na yebi bino te bafwa nzala. Ouais, merci beaucoup, merci. Bon, bon petit sai, hein. C'est plus bino bateau bolandaka ba fanatique dans le monde entier bolingaka petit sai wana asali mwa chwaka bosepeli esika bozali. Ah, petit sai nga asala rubrique mwana émission awa na Allo Star. Tala se na tala se. Eya si papier ti. Natie 3 na droite, natie 3 na gauche. Donc yo oponaka deux papiers. Oponi moko na gauche. Question est tombée, on répond na biso. Après toya na droite, tozana papier moko comme ça tokotina. Yana nani mokolo sobala mifufu nani akodunda abababa bana batata wapi mwana suka nabendi ye nabendi ye Jouer comme Esobe, comme l'a dit Esobe. Ça, le montant qui est roi Esobe. Tu as dit que, bien sûr, moi, déjà petit ça, mais on a limité quand même. Voilà idéologie, là. Je vois tonalité. Ah! Ouais, alors c'est un makambo, alors c'est un makambo. Ah, ma idéologie, alors c'est un récit TV. nabeta yango esobe beta yango président na esobe eza papier moko poni ngai atika wana moko papier tombe bon merci merci tindindindi na bandako na bino bumelaka nini migodedika ebonga bana mpona te migodedika na bapesi tumela tumela yango wana bon c'est bon soki akomi to akomi te bino bato botala biso bafanatike nde bokoyeba mpo boza na misu babi na matoi babi tv ekosaka te tikali papier moko na gauche nango kuna ah! nazwi kako jouer comme Sudiata. Ah! kokosa biso te po te biso Sudiata na joua très bien osa nzete na monoko ebembe ya mama na yo ebembe ya mama na yo to nini e mwana asopi mbwengi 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 eh, mbwengi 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 nalinga mbwengi mama jana supu Ouais, merci beaucoup, merci na petit sai. Tu as ezalaka facile te koyokana wana motu oyo ajouaka. Donc soki akoka fiston sai po azala na biloko wana na corps donc akoka motu. Bino boyeba soki akomi to akomi te. En tout cas, merci beaucoup. Avant tosilisa soki na bambote na bato na baremerciement opesi comme ça tokotika biso. Merci bambote yango na opesa na bana to poto kolo chaîne mpe napesi mbote kombo kolo chaîne nde toyebi te. Papa Bruno moto na Nzambe. Papa Bruno moto na Nzambe. Merci Papa Bruno moto na Nzambe chaîne oyo to travailla travaillaka eke liboso. Récit TV. Eh, Récit TV bato tout bolingaka petit sai sai bolela ngai bolela nani. Actualité tosengi ke bayamba biso bayamba mpe biso na numéro de contact bato oyo baza mposa kocontacte petit sai plus 243 84 444 0156 plus 243 84 444 0156 obengi nga wana ozwa déjà petit sai merci na bambote na nga epuis na ve na nga fiston sai sai merci na mare na biso mama vero ngiaba makeso merci na ve na biso ferregola mika buruni na moto ya yambo merci na ve na nga bina file full boss merci na ve na nga bato tu bolingaka ibrator mpiana nani nani papa chéri bato tu oyo bolingaka ngai napesi bino mbote mama fafania epuis ferre gola jésus de nuance mikaburumina boucle na patrik triphasé epuis nabosani su te mishokoto américain mishokoto américain vitesse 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 yango olobaki michokoto américain vitesse merci susu epuis de jubek merci na bato tu bolinganga merci na bayaya tu oyo basalanga mpona bima merci merci na bino merci epuis na yo moko Pekoman la bouche autorisée kitoko wana ezalaki bongo moko ya baartiste comédien na biso ya mboka oyo petit sai mpo adefendaki azalaki wana tozalaki na mopanzi na biso na droite na azalaki na jubek babi jubek babi ezalaka fou ese déchaînaka omoni jubek nde se déchaîne Et donc petit sai a décortiqué apesi makambo ndenge asengelaki tosoli selon parcours na ye carrière nasi esepeli ekozala toujours rester branché na chaîne na bino esi tv toza wana mpe na Jolove tv esi tv toza mpe na Jolove tv kozala toujours wana mpo bakontante ngai Pedro Man Pedro Man na bouche autorité numéro na ngai eza plus 243 89 18 65 121 plus 243 89 18 65 121 bambote na ngai baremerciement na ngai nazozongi lisusu na mon patron ababi pasteur Bruno moto na Nzambe ah, ya mama Christa Christa la patrona et pourquoi pas na mon cordon Hassan Mboma l'international et Christian. Les grands caméramens, hein, les caméramens intello Christian dans son nom, Babi, ye maître Guinol. Et pourquoi pas mon vieux, hein, mon vieux fiston Mouchi à Mol, moi à Londres bientôt déjà à Kin, mon vieux Juif Mouko, Zara Zazoun Allemagne, Fallon Wifi à Paris, Master plus de poulet, la bonne sanité. C'est pas ce que ça arrive. Mon boss, c'est important. Il y a les mousses, Mawa, c'est pas ce que ça arrive. On a dit, on a chef Ten, la bonne sanité, Belvis Koso Singa, Fumba, ma mère Evelyne Landou, mon papa Nissé Matondo, Pamela Mavouti, fille à talent, ma grande sœur propre, Lodi Bongole, la bonne sanité, ya biso nyonso, ya Resti TV, en Bobi la Cerci, la bonne sanité, John, John, John toujours na pointe, c'est Arthur, pourquoi pas, na notre mamie du cœur.